Kobanga eloko te, sila bisalo azali. Mamse ye mama o. Ate ya jati. Baba kuku baza wapi eh? Babi bisalu baza wapi? Aïe aïe. Elaba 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 podo. Elaba podo. Nayebisi yo, nayebisi yo te, nga fana sango, nga na kosala, nga na kosala bakoki basorganize, babenga ya champi alati nini, nakangi luketu iclip fo ezala. Mais kasi yo koya baproposaka okuyi prêtre oyokaka ke ojoue na oya champi boye, mais oboyaka koya, oyebaka fo baya otuna na biro. Non, ezalaka envoûtement. Ezalaka envoûtement, ezalaka envoûtement, parce que nayeba eloko, nayeba yango. Ngai babenga ngai, sila abenga nga, sila abenga ngai ye mo en téléphone te, en face abengi nga. Omoni ojua ibutu bongo, ok, tokende bongo, mais nasala eloko moko boye, na change yo na pièce oyo tobanda ojoue boye boye, bakokende basombela bilamba. Ah mais merci, ah sila abengi ngai, ah senga bien, je ne croyais pas ça. Sila abengi ngai ye moko, ayebisi nga boye, ayebisi nga boye: yo kende ojoue pa sila ndenge nini? Me omoni te, tala, kende, zonga, kota, bima, komeka te. Amvuti me ye ojoue su te. Oh mais oya su te. Mais lelo bato ebele bakomotraite yo ibutu d'ingrat, tozoyoka mais murmure ibutu nde kosenga mbongo ya libala encore bapesi yo te, yango wana okomosala bamakambo oyo nyonso boluka oflate neti sila. Semo nabelaki, santé dérangeaki ngai mpe omoni sila enveloppe ye nazwa, je te jure, nga bolama moto abomba yango na mpasi. Kolongo wana na famille libota eza sika na kingo te, eza choix ya moto. Ese kolongo eza problème? Eza problème te, eza moto afandi, alali, alamuki, abike non, c'est tout. Est ce que ezaki obligé nazalaka kaka na famille libota? Ngai ntina komi koko na nzete na nsima nazala famille libota? Non. Septième bagarre, aloba, aloba n'importe quoi, alobi wana, mais ngai na kokamwa yango. Alobi ke ngai avant nabala nayebisaki Belviki apesa ngai mbongo ya libala. Eza faux, archi faux, eza faux, archi faux. Nabaki omoni nga batumola, batimola te, eloko oyo eza na se, baluka babimisa yango. Ngai nayoleka awa, nazofinga bato ya famille libota te, nazocritiquer mutu te, mais pourquoi bango bazocritiquer nga? Bana mwasi olalaka baba, tala langage ya ndenge wana internet oyo. Ye ayebisanga kenda kutu Belvi, nabeli a Belvi apesanga ata 100 franc te. So nakosi bana, napini Nzambe apini bana na ngai, même pas 5, même pas 10 jours. Nayebisi yo bongo, soki nayebisi yo, nayebisi yo, soki nakosi, Nzambe apini vie ya bana ngai nyonso. Omoni émission epa sasa, epa sasa tani toyaka place moko après émission yango, yango ebasaka non, batiaka ye na film te. Septième bagarre, batia yanga, tomonaka te. Bijou la reine atika, natuna Bijou la reine, Bijou la reine abi ee nga kuna atika na nga, nza koloba na nga, atika na nga, atiaka bato, atiaka, atiaka nga. Ibu tosali bien na pour yo, en tout cas eloko beti aya ndeko na mobali, pesa mbote pa septième bagarre. Mais na te aloba makambo mosusu. Mais eza baironie te. Mutu moko boza nde mosu bosolela mutu, zela, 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 nayebisaka bango botika nga na fana na ngai boye moko, bozoyoka te. Vérité, vérité. Botika nga na fana moko, bozoyoka te. En tout cas. Oui, allô père, boni ibutu? Nabi me mutu mo atinanga mbongo moko boye, mais onde ekomaka te, akaptira te. Jour tozalaka ngai na septième bagarre, jour émission ezalaka jour nini? Ezalaka semaine passée. Semaine passée, biso jour te. Ezalaka samedi. Te, oyo tosalaka émission, tofanda libanda, tofanda, tondo osola. Émission oyo tosalaki na septième bagarre, jour septième bagarre ezalaka samedi. Ezalaka samedi, hein? Samedi. Ok, d'accord, po ok, ça va, narappeler na biso samedi pour dire que bato baloba, ta baloba loba makambo bayebaka te. Naza batika kombo na ngai, mpo ngai nazoboma be ya bato te. Osali personnalité na ngai, oleki kaka boye, mama obikina mwasi ye moko alalaka befe bayele ase ngai nasenga Belvi mbongo. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure, pédicure, le make-up professionnel pour euh, toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Camps Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Camps Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais indécis. Salon de beauté Camps Beauty. La différence parmi tant d'autres. atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo Nada, qu'est-ce qui se passe nasubi na bilamba Nada, makambo ya mbongo osala yango awa namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de Nada, agence ya transfert na nzela abaki ekipe adresse te ezalango likambo ya mbongo ye moko Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. napesi yo awa opiso tunu bato biso baestoka biso mbongo na nzela kanga mbaka yo ye kutu moninga mbongo ya mwasi yo na mandeko eloko ya bayakasi bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur sur chef katanga numero 5 entre njamena na kambo yaya conseil eza gratuit omoni makambo ya bato ya nzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango fbt misala nde kazinjo akemba e soki otie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka on sait jamais ya mami tokei Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. oza na poto oza na besoin osomba perruque ya kitoko na belgique na paris partout ozali vanessa airwig vanessa airwig tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana bomona basorte nyonso baperruque ya kitoko bacoupe ya milai vanessa airwig aza wana na prix moko abordable okosomba perruque na yo okotya okobima chic okobima ngebungebu Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent eza caramel, métis, chocolat, mpona komaintenir kaka ba crème ya maboko ezali, ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc kohésiter te kocontacter biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Voilà, bienvenue à tous et à toutes. Exemple Télévision, votre chaîne de l'excellence, Marézi Baza, messieurs les journalistes. Alors, Vérité Plus Plus, votre émission socioculturelle, autres en l'habitude, il y a la toujours info, na actualité, à temps réel. Alors, vous continuez à liker, abonnez-vous, commentez, partagez très massivement cette émission, car l'émission à l'élo est un peu moins moto. Donc, bobengaki ngai tous les abakup du monde, tonton, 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 appel eye de part et d'autre, lukela biso Jean-Pi Ibutu. Ah, Jean-Pierre Ibutu, c'est un artiste comédien abanda mpenza mwa kala ti lelo. Alors tokobeta mpenza mwa lisolo na ye parce que biso eza mbala ya liboso na biso na exemple ya télévision toyamba ye, tokobeta mwa lisolo ya carrière, tokosolola na ye mpenza et puis bino mo boyebi ba actualité nini oyo s'est passé. Alors euh, toutes les questions oyo botindaki ngai nakopose yango tout à l'heure. Mais avant napesa euh, papa Ibutu maloba to mpe parole, je dis un grand merci à Martinez Moussa qui est derrière la caméra, la prise de vue. Grand merci à toute la grande famille Camara, Madame Rokia Camara, dans mon commentaire. En tout cas, merci beaucoup, petite soeur propre. Il y a mère boss euh, Alima Camara, gros bisous à toute la grande famille Camara, Kadi Camara. Vous êtes tellement nombreux, je vous amour, je vous love. De gros bisous à vous. Merci à Madame Mimi Ndombe Ndombe à Mimi. Pourquoi pas penser également à Maman Nathalie Fikipo, ma papa Paul Fikipo, FPT Missala. Et grand merci à Yannick Chamba Godson, le boss Mbok, deux comme toi n'existe pas. Merci infiniment à Maman Iketo Kamazi, à Gilles Monamputu. Depuis Montréal, depuis le Canada. Et clin d'œil spécial également à Shekina Vumbi Kitoko Petaille. Christelle Lina, madame, gros bisous à toi et madame Mimi Ndomé, Ndomé à Mimi. Sal, si tu es d'accord avec moi, fongola biso. Pour dire déjà bonjour et bienvenue à Papa Ibutu ya Janvier. Parési. Ouais. Ouais, on est là, Kim Ezali. En tout cas, merci beaucoup. Ouais. Nasepeli ko koleka lelo na émission na yo. Ouais. Moni ça fait ça fait beaucoup de temps. Hein. Ouais, ouais. Ko ebele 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 naleka so na émission te par rapport euh, onde mbala liboso mais oso oyambanga na émission nayebi te soki ezalaka émission nayebi te émission mbala liboso ouais, ouais. mbala liboso en tout cas euh, c'est un grand plaisir. Ouais. Ouais. Ah, moi gentil, hein, na bato nyonso balingaka yo, bakozwa libaku ya kotala yo. Mm, bato balingaka nga en tout cas, nga mpe nalingaka bino mingi. Mm. Na bino mingi, lelo naza mpona solo na bino et osala bien. Voilà. Et osala bien papa Ibutu mpo na biso eza nano premièrement mbala liboso toyamba wana nayebi te soki oloba yango de part et d'autre mais biso tonga mpenza obandela ya biso mwa ndambo mpo toyeba mpe mwa lisolo na yo papa Ibutu artiste comédien obandaki théâtre yango lolenge eboni ti nakoma papa Ibutu mpe eya na kati ya théâtre yango. Ouais, merci pour la parole. Euh, nga na bandi théâtre na quartier. Hein. Okay. Bandi théâtre na quartier, na quartier nazo vanda na Kimbangu, quartier na ngai, nakomi na Kalamu. Ami na ngai moko pe ya son âme akufa déjà akufa na Angola, Kelly azalaki mwana ta mwasi na nga. Mais kindeko ya ngai na ye ekomaki edebordaki. Donc ça veut dire que tololaki kindeko, tokomi ba camarades, nabenga yango kombo nini? Tokomaki kozala aire nyonso, ça veut dire elie elenga. Nakosekisaka na quartier, mpo na quartier nazalaki soki matanga eza na quartier, bolala te hein. Bolala te, fo batinda moto ake ebenga nga mpenza, bolamusa ye. Nga bazobenga ti mère na biso abeti porte. Mama te, fa topesi eloko moko bakosi mama na biso mpo nga nabima. Mama azoba te aza kolala te mpo nabima nakeka na matanga. Nake esekisa bato matanga. Donc comédien moko ya quartier et après place na ndo tanga na nsima na biso ezalaki école moko balobi yango la servante. Eh, eza ba ya vieux na nga musicien napesi ye mbote pali eh, Omba Petit Bokul eh, ya viva la musique napesi ye mbote ndenge ya mikili eyaki école na bango. So nga na bandi maternelle na nga wana. Sikoyo papa na bango azalaki pasteur. Naki pasteur nazalaki yango na église na école wana ezalaki na ntango moko boye asala banini ya ba ba journée culturelle ndenge ezalaka sikoyo biso tozosala ba théâtre kosekisa banini en tout cas nabandaki yango wana et puis euh, masta moko boye aza na Angola apesi ye mbote pasteur Malou Malou Yesaya na parti ya Angola ayebisi ah mais façon oyo ojouaka oyo okobima na TV te ba art na yo biloko obetaka yo na quartier bimisa yango mpenza kaba biloko ya quartier ya quartier ya quartier. Je me suis temps à réfléchir na ah te nakende na signer kaka groupe moko ya monene avant nakende ba mettre paille na quartier naki na succès hein na quartier naki na succès mo batete na osala bato tout baolanda nga na jouer na place moko te succès kaka na quartier kaka nde yaka bathéâtre kala wana soki moto oleki otie biloko babenganga papa libanga eh, soki oleki bo bato nyonso eh, papa libanga olukaka makambo oyo okozwa tala bana mike na nsima bazolanda nga ntango masa nayebisa ngai yo akoma pasteur wana ayebisi ngai ah, fo bimisa talent na yo mpenza quartier boye kaka quartier tosi tolembi yo ah so nake test ba mettre epai est ce que bakozwa nga nati wana naka komilobela mettre epai na hotel déjà na antenne a série wana na antenne a bakabani na mangwau. Ntango abandi mama nga na ye nake test, test ezalaki na VV santé na ye, test memo ezalaki ezalaki grave, ezalaki grave. Na eloko so esepesi nga mpo naki na complexe te. Jour yango na ye batindi boye, batindeli nga, je crois, de Londres, entre de Londres ebaka table mwa bongo boye. Nasali test ya mosu, bamati singa na beti susu kaka ndenge wana. En tout cas, eleka très bien, très bien, très bien. Nde nakutaka na coupe nouvelle oyenge ya maître pa oyo, nakutaka ba jeu de Londres, baibakata, bagabriel, bachic Norris, bavie Johnny Ntsakala, bafe Mundweri, barifin Tari yaki secrétaire, bavie Gaou. Nakuta bato ebele ebele ebele, basérie wana, babijou la reine, si je me trompe pas, bazena la guerrière. Équipe moko, équipe moko solide. Donc nayebi so équipe moko oyo bato tout baza na baosala, bayebi mama Loso, bébé santé. Et après te, Dendo azalaki nano te, Dendo ayaki après. Après Esobe akoya, Esobe akoya, akuti biso na kati ya groupe. Test mpe tosalisi ye test, parce que omoni na omoni na nouvelle wenge aki age moko oyo wenge abengaka 12. Est ce que na nouvelle wenge mpe yaki bongo? Même na Chic, donc kwata vibla kuma ntima wana, kwata vibla kende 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 mpe na bongo. Donc sala ko omoni kutu ye te, kumba ye kaka. Tindi oyo akoti ajoue na Esobe, atindi nga mpe nakoti te boye te, il faut jouer boye, phénomène. Asala test, tolongwe na V61 te na Milouse, ekomaka pa ya président biso akufa mpe ya son âme mpese wata no répété na prince na Gambela kuna na Milouse. Wana ezalaki Milouse. Esobe aya wana boye, bapeti balongwe esiko kuna na Vive Santé, bandolanda Esobe, baye na Milouse wana, test pamba. Esobe bandi koyemba banzembo wana, tout le monde épaté. Maître pai, bato tout baye, bazwa répétition po biso soki répétition mona plein, parce que wana succès ezalaki le roi ya musique. C'est wana maître pai okesala, tosala, tokotala, tosala martyr, akota na salle de martyr boye. Ezalaka soki basali bafestival moko, ezalaka succès, azalaka nango wana. Sika osala sona na ye na liboso pla, nsima pla ye Esobe akonda basiri wana. Sikoyo Esobe ntango ye boye as'impose, succès fou. Donc tolongi wana, toleki mpe bamaître Vemba Losombo, toleki baparcours ebele. Mais idole na nga mpena mosala yango ezalaka Mystère Siatula. Mystère Siatula mpena nde idole na nga oyo nalingaka trop ti lelo oyo. Donc voilà quoi. Donc parcours eza un peu molai, eza un peu molai, parce que totambola bagroupe ebele ya baéglise ya banini. Parcours eza vraiment molai. Komba papa Ibutu nazongo pa maître Epai, moto apesaka yango epai maître Epai te. Epai maître Epai ezalaki libanga na continue na nkombo wana. Ntango Wili na Ntsakala baya kolongwa, baya kosala le dio du théâtre, tokela le dio du théâtre, nga mpe tokumba biso nyonso bagroupe, tokabwani. Groupe ekabwanaka mpenza ko misu batike bamaître Epai, badi Londres, banani biso bakei, balandi Wili na Ntsakala, groupe epanzanaki. Tokomi na le dio du théâtre, komba libanga ezocontinue. Wili susu na Ntsakala, bango mibale su bakabwani susu. Sadi bolongo bamaître Epai mibale bokabwani susu, ngai alandi susu koto tokabwana, toke pa Wili. Nde epai Wili akopesanga nkombo Ibutu. Eyaka ndenge naka na tournage, naka na chapeau moko boye, chapeau moko ya bankoi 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 bankoi, ezalaka na lunette. Après nga natourne na chapeau oyo na lunette, moto apesaka yango semeki na nga moko anotika na Gambela. Ntango bisi balobi te nye bankoi osala yango théâtre, ekenda mpe na tournage. Wili ntango atali yango abi: "Ah, eloko oyo lata na nko yango." Nalati yango, abi te, sala yango nde Mobutu azosala, benda yango boye, fina yango nano boye. Nabongisi yango mpe asengi lunette mpo so nalata lunette. Nazwi lunette, abi lata na lunette, nalati lunette, abandi oseka kutu ye moko. Ah te, faut luka veste moko boye Mobutu azalaka nango, kota na Gambela, luka baveste moko bakala boye, bagenre mwa ndenge wana na nkoyo oyo na luka. Siko kane tolobi ngo Ibutu ojue na pièce na kombo ya Ibutu. Ah, président Ibutu ngo suna comprendre nde labi te oza comme Mobutu, mais soko joue, ojoue, faut simbaka lunette, otiaka boye ate babelanga bongo, azoseka bi pièce ozojoue bongo. Naosala fort oluki veste mo série wana, nakojoue nango, mais bato basepelaki mpe fort. Nde kombo ya Ibutu ekomeka Ibutu, Ibutu na kombo mpe Ibutu etikala. Donc moto apesaka kombo ya Ibutu eza Willi Mambo. Eh. Ouais, napesi ye mbote mpe azali à Londres. Ouais. Eh, donc, eh, ouais, mère moko gentil, mère moko en tout cas très gentil. Napesi ye mbote mpe azali mwasa. Eh, nga natungisaki makasi donc so amoni nga bayaka déjà natiaki mama na desordre hmm. natungisaki mingi fo asomelanga masanga fo asala boye donc mère moko aza gentil mingi voilà mm. et à part ça sikoyo nzonzingi sikoyo mpona papa nzonzingi nzonzingi nakobanda yango epa major okay. moto akotisaka nzonzingi moto akotisaka bandisi akotisaka nzonzingi eza joni nsakala okay. mama wana eza ntango nde toki na lediyo mm. ya wili na nsakala mm. déjà nsakala azozwaka biso moko moko ah, ayema kosala banzonzingi wana sikoyo wili alingi bongo te yo mabana batournage boye ndenge nini jour ya répétition boye baacteur mosusu baza te bakenda bango tournage ngai alingi bongo te po wili olingaka manzonzing te wili nzonzing akosala yango après ah, tozosala banzonzing de tobandi banzonzing banzonzing wili alingaka nzonzing te hmm. mwa biloko mosusu bato soki oyebisi bato boye bamonaka on dirait ayibi ah, to azoloba ne kaka oba oh, réalité yango wana hmm. biso bandi banzonzing bandi banzonzing ya jona akende biso tozosala banzonzing déjà wili alingaka nzonzing te wili mpa na ye ezali théâtre ya télévision azoleka na ye ndenge amesani koleka na télévision mais baproducteur bazo envie ye façon de jouer na ye mm. mais ye azomona ah, nakokende te parce que wili na ndenge mabe te baorgueil mosusu mpe yaka ndenge mabe te mm. c'est un orgueil orgueil ya mabe te ebi te orgueil aboyaka bato abulaka bato te orgueil moko ya façon ya nzoto na ye mwa lolendo moko moto azalaka nango mm. wili sikoyo aza bongo anolinga biloko wana te ya zona oh mais yo boye mpo nini bana fo babima mpe bayebana na bainternet partout sera internet sera bacassette bacassette babima partout nde kanda wana bamutu wana ekota na kati wana badiscussion wana mpe nde esenga mpe eza mpe base parmi oyo ekabola wili na nsakala nde toyokokende mopanzi watikali mopanzi toyoso banzonzi mpe nsaka nsaka so baso banzonzi nga nzonzi nga liboso asa epa major major bisadidi nga mbongo liboso major apesa nga nayeba yango bien mbongo nazwaka nayeba yango bien lelo boye tobe yango lokola ndeti 15 000 francs na si tourna deya bango 15 000 francs congolais futa transport na bango parce que ezalaka 15 na loto otonga 15 15 nanga wana yango elelaka telo ka 15 nanga yango elelaka 15 000 francs congolais ka 15 nanga mite etambolaka comprendre mais après tala nandi kojouer nandi kojouer ngai fait dadidi kambala mpe à son âme alongwe ndako na ye aliye baye na major ngai yango bamisusu batiaka lelo batiaka monoko oyo emo ovandi bango kite otala kaka obitala oyo mm. nga major bisalidi aya ntina ndako na biso pimpimpipi na didi kamba liboso ya porte ya lopango mare na biso atuna oh, wana banani wana oboya kozwa te motuka basola nga te mare baya kozwanga toke tournage baya kopesa nga programme ya tournage ya lobi oui ya lobi oui te lobi te nakende kosala intervention si je me trompe pas nakende kosala intervention ya mutu moko songolaka role na ye arate role na ye bakoti na dadi na kar baye epa na ngai dadi dadi kambala si major abi petit wana aswa moto okei na ya boye na se maquille na koti na koti na scène boye scandale scandale na biso major abi yo donc va na yo ekoma sikoyo à chaque tournage major akomobenga nga major akobenga ngai baproducteur mosusu mpe toye balfa bokole batitikalu baedo kaungu baproducteur ebele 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 baya donc moto apesa nga mpena nzonzing ezalaki euh, ya joni ntsakala parce que ya joni ntsakala major ayaki mpena boya ya joni ando okomele bafilme eh, ya joni ando okomele bafilme donc voilà quoi donc moto akoti nga mpenza eza eza nani ya joni eh, nde moni nzonzi epesa biso nazwi ali na kiamplaire na keiti na kei Eh, moto nyonso akoma nde motu na ngai eh. Ezalaki série wana ezalaki euh, paix à son âme mama mindondo oui bakoma major ya solange ya johnny akoma euh, vieux fieti ngoma akoma maga ndoko kase mo petit na ye mona atie baleki na ye bali bana na ye ya groupe andoko kase mais euh, série wana ye mpe andoko koma filme euh, Mwa bato bakoma koma bato bakoma ebele seri wana Didi Kambala pa koma pa major bapoliki baki bato bano koma baki ebele mpenza seri wana ebele. Voilà, merci beaucoup. Donc, euh, mm. je crois que boyoki moi quelques euh, biographies tokobenga yango bongo ya papa Ibutu euh, mm. par rapport ya mosala oyo azosala euh, basepesaka bino bato ebele bosepelaka na mosala asalaka Alors lelo toza naye mpena tokopanza nteke je sais que na bandako bato ebele boza Ebele wana devant ba poste ya téléviseur bokotala biso ekosala mpenza bien. Papa Ibutu, et après lelo oyo cassette ekufa, tokoma lelo na ndenge ya internet, na ndenge ya YouTube. Plus okomaki kotravailler plus na ba YouTube yango na ba chaîne nini mpenza? Na YouTube na travailler ah, en tout cas ba chaîne eleki mpe ebele hein. Banda mpe na YouTube eye internet boye en tout cas nakoloba te chaîne oyo chaîne oyo chaîne oyo chaîne oyo mais en tout cas na travers na ba chaîne presque ebele ebele nayebi kutu ba nombre te nayebi ba titre bakombo ba chaîne te parce que eza ebele eza pene ebele banda ntaka banda YouTube eya ti lelo na travaille na YouTube donc ba chaîne eleki ebele. Et puis yo moko déjà heure ozalaka na kati ya pona wana ya papa Ibutu otie euh, chapeau, chapeau lunettes et tout ouais. ose sentaka très à l'aise na, na ndenge ke oza jeune bo peut-être okozwe mpe jeune tonton et tout. En tout cas ezalaka mpe souhait na nga ezalaka mpe souhait na ngai nayebaka eh, sei moko boye nazwaka pede eh, epa Nico Shege oui biso biso oza ba polyvalent te eh. biso bato yoka bato misusu te boye azalaka na pote biso ba polyvalent joua pede na joua ya jampi mpe sei moko na tini moko boye mais nalingaka mpe nakotaka mpe na be wana esanga kutu bien ya jampi ya jampi nga nasanga na spe boye mpena nayebisa Ah, sakana ya jampi omona tuka ya jampi motape ya jampi ndenge azobeta me oh batiaka bato pwani eh. ya jampi moto ajoue kitoko eh. mais kasi yo koya baproposaka okoyipre toyokaka ke ojoue na oya jampi boye mais oboyaka koya oyebaka fo baya otuna na biro non ezalaka envoûtement ezalaka envoûtement eh. ezalaka envoûtement parce que nayeba eloko nayeba yango hmm. ngai babenga ngai sila abenga nga sila abenga ngai ye mo en téléphone te en face me ngai na motema mabe te hmm. ngai na motema mabe sila abenga nga en face ibutu ah mère bonjour bonjour naosala likambo a na kati so nasisi kala mite naobima naswa na yo d'accord mais asilisi mpe mosala yango abimi mpe libanda abengi nga omoni ojua ibutu bongo ok tokende bongo mais nasala eloko moko boye na change yo na pièce oyo tobanda ojoue boye bakokende basombelo bilamba olanda nga bien non lando très bien baoke basombelo bilamba mm. mais bilamba façon oyo nalingeli ojouele bokenda ya lule comme ça lule ndenge ayebi scénario mm. nde tosaleli awa aexplike yo bilamba nini bokozwa mpo yango nde ojoue nango ah mais asila abengi ngai ah, asenga bien ngai na masa na ngai tbc mayau mobala mwasi moko tanto obimisi kuna bise asila abengi ngai Je ne croyais pas à ça. Mm. Sila benga ye moko ayebisi nga boye ayebisi nga boye. Ah! Tali masana masana tali nga. Envoûtement soki bano ya. Envoûtement soki ewute wapi? Kei muna mm. bimi boye na ke boye ndeni ata na basila boye obanani alini ah basila ngo na problème to nini non Eh, ala envoûtement c'est ekosa nini ekoti ta ekota bi jamais yo moto omemaki yo na biro okende obeta lisolo to te biro te ozanga secret biro te nga zona te namemaki na biro hmm. yo moto obima na biro nga na biro te nga ntango nabimi naye na masa na nga ntango nabimi nabengi bato ya bato na ngai te hmm. nde esinga me bato na ngai bamasa na ngai masa na ngai te basala te te biro te staff na ngai mm. yo kende ojoue pa sila ndenge nini me omoni te tala kende zonga kota bima komeka te amvuti me ye ojoue su te oh mais oya su te bomeka avandi boye ntango amoni kaka no ibutu na émission aleki na bino te na ojoue su te tala kutu sila abengi nga ayebisaki nga boye ayebisaki nga boye ayebisaki nga boye mais ezalaki bato mosusu bino oh est ce que eza problème carrière na yo yo oza artiste non bando ojoue pas major ojoue pas alpha bokole ozo joue partout nayo wana eza mvutima ntina boyi mpe et après bato ah oza zoba nga mona ofanda na tele na bi ah mais naboyi be parce que naboyi mpo na nini mpo naganyaka nini naganyaka nini naboyi mpo na nini eyaki déjà trop tard. Ezalaki trop tard, nayebi ke blessa ye mais epe azali alimbisa ngai, nasi nasenga ba pardon mpe. C'est ma sœur donc erreur ebele ezalaki toyaka bato, moto aza saint na mokili aya te, moto aza spécial na mokili aya te, biso toyaka bato kaka. Eza ba erreur moko ya vie mosusu eyeli yo mpe na vie mpo mbasima eteya yo na sens wana. Na regretta nango mais après c'était déjà trop tard parce que film esalamaki. J'étais clair. C'est mon abelaki santé dérangeaki ngai mpe omoni sila enveloppe eye nazwa. Je te jure. Nga bolama moto abomba yango na pasi. Nazwa. Mais toza na internet ma mosusu eza mingi tokoloba yango te peti basuka te oyebi kaka. Mais lelo bato ebele bakongo traité yo Ibutu d'ingrat, ingratitude eza mabe, tozomona nde bato ebele bakosala yo ba multitude des émissions. Yo tomona yo na télévision ndenge ofanda obenga Bellevue Kandi mama chérie, yo oyaka na bureau obenganaka bato mosusu na bureau, namona moto mosusu te, yo okitaka loi opesaka mpenza ba ordre, mais tolala tolamuka toyebi te mama oyo moto achange, tozoyoka mais murmure Ibutu nde kosenga mbongo ya libala encore bapesi yo te, yango wana okomosala bamakambo oyo nyonso boluka oflate neti sila. Nabaki oyo akoloba na ngai, nabaki oyo nabaki oyo akoloba na nga na répondre ye. Nabaki yango j'étais clair, oyo akoloba na nga na korépondre ye. Ok. Na ba nazonga na moke nsima. Kolongwa na kobenga Bellevue Kandi le patron na mama chérie, ezalaki eloko nga na créaki. Ezalaki nga. Eza mposa na nga. Na bolamu mosusu ta mosusu asala mpo na nga. Esengi nga napesa ba éloge wana. Kolongwa na, na famille libota eza singa na kingo te. Kolongwa na famille libota eza kofinga Bellevue te. Kolongwa na famille libota eza kofinga ba, ba famille libota te. Eza choix ya moto. Eza choix ya moto. Exemple nga nasalaka na groupe Salongo. Nayi bon, apatali nango na groupe Salongo. Mais totiaka groupe neti ya Esobe. Po Esobe groupe lise bo eza ye. Nalongwe na nga na, na staff ya Esobe. Totika kaka bandeko Ibutu na Esobe, bandeko batikali bandeko. Soki Esobe abengi ngai na tourner ya film na ye, c'est assez bien. Soki babengi ngai te, ah, ye kaka. Nalobi mabe te, ese kolongwa eza problème. Eza problème te. Eza moto afandi alali alamuki abike non. C'est tout. Est-ce que ezaki obligé nazalaka kaka na famille libota ngai ntina komi koko na nzete na nsima nazala famille libota? Non. Eza parcours ya vie ya moto, oleki na, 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 na parcours wana ekomi na temps moko boye ostope, c'est tout, esili nango. Natali chemin, natali ntina nga chemin mosusu, kotalisa chemin mosusu ezaka koke epa sila te. Kotalisa parcours mosusu eza kokende kaka te, naloba naloba boye mpo na flatte mpo sila alinga nga to ndeni. Non, même pas ça, loin de là kutu. Soki eh, eh, Belfi abengi ngai na tourne mpa na ye, naboya te, naoke tourne. Soki sila abengi ngai naoke kotourne, soki akobenga ngai, soki akobenga ngai, soki nabenga ngai te, soki mpe bango mibale babengi ngai te, ata moto oyo aza na chaîne na se Ibutu ya kotourne nga akobenga nga kaka. Omo te mokili yango ekontie nango kaka, vie ekontie nango kaka, esuki awa te, vie mpe esuki te. Bana mpe elongwa na famille libota, ngai nao vivre na kaka, ngai nao vivre na kaka. Septième bagarre aloba aloba n'importe quoi, alobi wana, mais ngai na kokamwa yango. Alobi ke ngai avant nabala nayebisaki Belviki apesa ngai mbongo ya libala, eza eza faux, archi faux. Eza faux, eza faux, archi faux. Eza faux, archi faux. Nabaki omoni nga batumola batimola te eloko oyo eza na se, baluka babimisa yango. Ngai nayoleka awa nazofinga bato ya famille libota te, nazocritiquer mutu te, mais pourquoi bango bazocritiquer nga? Bana mwasi olalaka baba, tala langage ya ndenge wana internet. Oyo ye ayebisi nga kenda kutu Bellevue nabeli a Bellevue apesanga ata 100 franc te. So nakosi bana napini, Nzambe apini bana na ngai, même pas 5, même pas 10 jours. Nayebisi yo bongo, soki nayebisi yo, nayebisi yo, soki nakosi Nzambe apini vie ya bana ngai nyonso. Ke nabela a Bellevue apesanga eloko te, atombo loboko ya juré likolo, atombo loboko ya juré. Omona mosusu wana batika monoko na ngai efanda kimia. Soki abeli awa Bellevue apesi ye ata 100 franc te, soki akosi atombo loboko liboso na ngai, nakosi Nzambe apini bana ngai, na internet mokili mombe ezoyoka. Même pas 10 jours abeteli ngai lisolo. Soki tembe omoni émission epa sasa, epa sasa, tala jour bakoti émission na nga, tala jour ya 7e bagarre, au moins tolata nde moko e tolata, nga nalata nde nalata chemise na je crois salopette nakitisaki boye, ota ape 7e bagarre jour yango natani, toyaka place moko après émission. Ah bon? Je te jure. Oh. Je te jure, nga bomba nga na ibutu bomba nga te. Nga te mutu asaka akenda ba gauche droite. Soki gauche nazongi so droite, soki droite nazongi so gauche. Ouais, ouais. Naboyaki na batika kombo na nga batika po nga nazofinga mutu te, nazotanga kombo mutu te. Ezaki ngai na famille libota, naza na ngai te, mais Bellevue aza ndeko na ngai. To na problème moko te. Ezaki ngai natiki na ngai, est-ce yango la problème na vie ya mutu? Kasi guerre eza makasi yango yango ebasi no batiaka ye na film te. Nani? Septième bagarre. Batia nga tomonaka te bijou la reine atika. Te ngai nayebi te. Eh. Ngai nazoyebisa yo lokola septième bagarre bare alobi na nga. Mm. Yango naye epa na ye. Na toujours pas septième. Mm. Yo mona te bijou la reine atika na ye. Ah, yo mona te bijou la reine atika na ye batiaka ye. Natuna bijou la reine bijou la reine abi eh eh nga kuna tika na nga. Nza koloba na nga atika na nga. Na répondre septième. Septième bakar olobaki no ngai nakendaki kosenga mbongo ya libala epa Bellevue. Non, soki nasengi mbongo ya libala epa Bellevue, e problème te. Libala mutu ni mutu asalaka libala ye moko bande bande te suka paza te. Et puis nga nabali te libongo nango eza alliance te. Soki nasengi Bellevue, nasengaka déjà Bellevue banda kala. Esi eloko okamwa. No bayino nga nabala nga moko bande bande te suka ata ba masa batia nga ta enveloppe te. Ata kati apesa enveloppe te, ata cadeau bayo tikela yo. Soki nasengi Bellevue mbongo mpo nabala, où est le mal? Eza mabe te, Bellevue akabela nga banda kala. Mais kokoka koloba balangage ya ndenge wana mpo na nini? Ye azosaka ke no atia nga na film te, nga kuna lembi, eh ibutu nayebi te nalembi na nga. Jour nyonso mpo natia nga, atia kaka bato oyo atiaka wana na nsima na ye. Mpo natia nga. Ah, mais Bellevue mpe bongo mabe. Bamanda oseka te na Theresia. Na préféré ya nazanga na ba film te na SP. Atiaka bato atiaka atiaka nga. Hmm. Ibu tosali bien na pour yo en tout cas eloko beti ay ndeko na mobali pesa ah, mbote pa. Nazoyebisa yo te ah. olinga ya na soki no nazolinga koloba makambo ya bato te parce que batika kombo mpo ngai nazoba ya bango te. Nga soki olobi na ngai nakoya koyebisa yo. Septième bagarre. Mais eza ba ironie te. Hmm. Mutu moko boza nde mosu bosolela mutu zela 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 nayebisaka bango botika ngai nafanda na ngai boye moko kaka bozoyoka te vérité vérité botika ngai nafanda moko kaka bozoyoka te en tout cas eza so nayambi kaka mwana mwasi oyo so nayambi mwana mwasi oyo hmm. to so nayambi ye kaka nde fo nayamba ye so nayambi ye kaka hmm. to ayeba pe te na émission natuni kaka jour nasisaka émission tovandaka na nani na nani na nani bref eh. eleka ko so eleki te wana crédit eh. pomoni mpo nini bato bamonaka nga mabe eh. bamonaka kwa neti ya champion asali boye mpe kosaka eleka ko ah. Sans crédit d'accord ndenge tala to mba nsima ntango azobenda bango matoi baomona kwa neti ngai azosala baje Ah, mais eza bongo mpenza 7e se ifo alapa atika kokosa makambo na télévision mpo na yo ngai ngai nalobaka nkombo ya motu te eza carrière na ngai nakosala na ndenge na ngai mais soko sabetanga numéro preuve à l'appui nga nazoleka na télévision jamais nazofinga bellevue naoleka na télévision jamais nazofinga ba ah, zela mosusu ezali hmm. ah, mosusu ezali ko nakobenga nani ko ah, nani te zela zela bon voilà ok nayebenga chroniqueur wana ya ye fo eleka eh, ya ye fo eleka ya ye fo eleka aza awa hmm. akozala awa nakozwa ye alingaka tembe esila mpo nalingaka te bato bayebaka ya champion boye te hmm. na bafete naboyaka makambo hmm. botika nga boli mpe kotika nga te beta nimero oyo yango 79 39 na suka Beta yango mpenza. Apo otie main libre. Voilà. nga bese oh mais jour toza kutu na émission jour toza na na sept heures baka ezaka jour nini na bosa jour wana mutu moko akosenga makambo oyoka. Voilà, là juste pour te, te confirmer mpenza. Natie haut-parleur. Ezosone. Tiaka pembeni ya micro kuna. Oui, allô père, boni. Ibutu hein. Ouais, eh, nabi eh, mais mutu moko atinanga mbongo moko boye mais eh, on dirait ekomaka te akaptira te jour tozalaka ngai na 7 bagarre jour émission ezalaka jour nini euh, ezalaka semaine passée semaine passée biso jour te ezalaka samedi te oyo tosalaka émission tofanda libanda tofanda tondo osola émission oyo tosalaki na 7 bagarre jour 7 bagarre ezalaka samedi ezalaka samedi hein Eh, samedi. Ok, d'accord. Po... Ok, ça va. On a rappelé là, c'est samedi. Ok. Kata. Ok. Omoni yango. Ok. Pour dire que bato baloba ta baloba loba makambo bayebaka te. Mm. Nazaka batika kombo na ngai po ngai azoboma be bato te. Mm. Osali personnalité na ngai oleki kaka boye mama obiki non mwasi ye moko alalaka. Mais fait ba asenga na senga Bellevue mbongo. Soki mpe nasengi Bellevue mabe eza. Ya mabe te. Mais eloni esali mpenza ke Ibutu ozwa décision otika. Ezali ngai moko parce que namoni ke no te euh, je ne travaille pas. Mm. Ngai vie na ngai eza théâtre. Mm. Nakolinga te ntango mosusu motu oyo naosala naosala défense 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 à chaque fois namoniki na film boye revenu eza te mwa bato moko kaka oyo aleki wana bato moko ntango bafingaka bellevie yango balobaka te bakotaka mpe te mais omoi bafilme kaka bango bafo bazala soki natenga oh, sikoyo nazo gagne nini mais par rapport à rôle na yo yo ozwa papa c'est tout à fait normal moyen peut-être omona so pièce eza yaki papa te moyen batya eza te foza peut-être bon bafilme oyo nasala batya bagi banani bon bafilme oyo nasala hmm. nazwaka yibutu te hmm. mais temps elekaka ebele nga bato mosusu babengaka ntango mosusu bafamille bota babenga mais botiela botiela biso ibutu botiela commentaire omona ibutu botiela biso ibutu ibutu nga ozomona ke non te eh, ndre eh, mais fali nga nasala hmm. fali nga nasala nasala soki nasali théâtre nazwaka quelque chose bapesi nga quelque chose mais soki nalobeli ntango mosusu nasala intervention mpona bellevie yango nakozwa nini eza nga moko hmm. nasali ba analyse bon c'est fini esili nango Vous comprenez mm. Esili nango. Mais comment c'est possible hein? moto alongi abikela tiki ne famille libota ki ingratitude bokobeya ngai ingrat par rapport ya nini nayebisaki demer mm. ngai na camarade na ye te ngai na camarade na ye te nga naleka te o oh, demer tala boye tala boye nayebisaki ezala mbala siko ngai na camarade na ye te omoni place alinga omoni na timo libulu oyo ya poza ba bonjour nayebisaki demer nalekaka na émission nafingaka ye te naleka na émission na bakombo na ye te nafingi mpe bellevue te nafingi mpe famille libota te kasi te ntango ozo baza attaché de presse ya bellevue tika oyo matianga mafuta oh. eza attaché de presse yo oza ingrat oposa makambo nyonso bellevue asalela yo yo ibutu oza na droit koloba ofandisa monoko no kimia te nayebisaki ezala mbala suka nayebisaki demer ezala mbala suka omoni ye azonga provoke nga mais ngai naza na problème na ye te ezala kaka mbala suka naosango mpona nazoboya bon nayebi te nayebi te mais mpo nga belvi atika otinda nga te eh, nga moko nga moko belvi atika otinda nga te donc nayebisaki demer nayebi te nayebisaki demer hmm. atika ezala mbala suka ezala mpena mbala suka asala makambo na ye atika nkombo ya ibutu na monoko atika nkombo ya ibutu na monoko nayebi ye te nafingi ye te nalobi mabe na ye te nini moko te tokutanaka tokutana tokutanaka mais est ce que ngai natangi nkombo ya deme ngai nafingi deme mais sikoyo ntango ye azoloba ndenge wana azotinda ngai naloba nini nasala nini azotinda ngai naloba nini ah, epuis azolinga nasala nini problème eza te problème eza te mais nayebisaki demer hmm. ezala mbala suka ngai naza camarade na ye te ye mpe camarade na ngai te hmm. ezala mbala suka so nabi na davina nabi na davina aza davina hmm. davina davina asenga sila pardon parce que davina asali mbeba moko epai ya grande sœur na ye oyo akosala yango te il faut asenga pardon etake areconnaitre que non aza leki parmi bayaya mabe nalobi wana mm. est ce que na davina nalobi na demer est ce que na davina nalobi na septième bagarre mm. omoni te ke baolinga omoni te bango balingaka mpe bellevue te balingaka bellevue te ya solo te balingaka bellevue te soki balingaka bellevue ya solo fallait ba se taire na nkombo na nga soki ya solo balingaka bellevue ba se taire na nkombo na nga te batika parce que omoni ntango ozoba eh, eh, demer aza attaché de presse ya bellevue mm. qui dit attaché de presse mm. Attaché de presse lokola nde moto porte parole aza blog, ça veut dire lokola Sankara na Wera. Lokola moto azopesa lokola nde tomona tomona vie na so banani ba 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 Roger Ngandu, ba Sankara de Gunta, omona Wera. Quand il fait ça, sikoyo azotinda nga sikoyo azoluka azoluka nini epa na nga? Bato baza na bato baza baza eh, pembeni ya ya Bellevue. En tout cas bayebisa Demer atika Ibutu afanda, atika Ibutu afanda, atika atika atika. Oyo soki deuxième fois na ye na plateau, soki troisième fois Demer atika komona nga mpo nga na problème na ye te. Na maîtriser mpo na valeur ya Bellevue. Moni eloko ozokitisa kaka na otala Bellevue, ah mère bela bela bela, moni ezokita la reconnaissance. Nakoka te bato balekaki baloba n'importe quoi mpona Bellevue, nga mpe naleka nasala yango te. Eloko nazokima na nga yango wana, nazoboya na ngai, nazoboya Demer atika komona nga. Oyo su deuxième fois yango na ye susu atika komona nga, ezala mbasuka nga na camarade na ye te, ye mpe camarade na nga te. Septième bagarre na répondre ye parce que nabimisi ye boye mpo ayeba ke Ibutu oyo oluka makambo oyo aza mystique. Soki monoko na ye efongami ekei ekei, moto akokango aza te. Nakoloba, nakopete baplomb après natala oyo koya nsima ye, je m'en fous. Nazongisa septième bagarre parce que alobi na nga boye. Comédien mosusu oyo amoni ke ah kasi yo yoki to po bongo okosaka no Ibutu akosaka makambo nde bomesa koloba no Ibutu akosaka makambo soki na télévision nayoki soki jour tozalaki oyoka mambo nde elekaki na oyo aloba na nga, ozo comprendre? Ozobambela ngai likambo oleki na internet, opanza ngai keno mpo bayoka kaka yo ozoloba, ozokotela Bellevue, yo kokotela biso, okotela Bellevue, kofinga bango biso, ofinga na bafamille na biso. Yango nabimisi bongo mpo acomprendre ke moto oyo nalukeli makambo oyo aza dangereux. Alele abike no nde eza boye. En tout cas ngai batiaka ngai te, na comprenaka te. Biso bato obundela ye champion, tuka napesi yo raison, félicitation ye champion. Ezalo kaka bongo, ezalo kaka neutre. Ngai mpe naotala kaka, namonaka Bijou mpona Bijou la reine alobaka susu. Nabenga Bijou la reine, ayebisanga kutako yango pako aloba susu, tatiki batiaka ye na bafilme te po comprendre ya champion. Bamonaka mabe oyo ngai nafandaka na monoko, nazoboma mama bato bali kaka oleki na télévision mpo osali personnalité na nga, nazongiseli yango. Voilà, ya Jean-Pierre, toza na yo. Mais lelo bato ebele bakoloba ya Jean-Pierre oweli kokende. Tala lelo Bellevue akomi kovoyage, bake Lubumbashi, bazosala bafilme, yo ozangi kala te, bakoke mpe poto, omoni pressé. Tala lelo Gingomba azwi place na yo. Eza problème te, Gingomba azwi place na nga, nga azalaki kuna. Azwi place, oye mpe akomobenga mama chérie. Ah, Nzambe te, ebengele ekeseni yo kobengaka kaka Bellevue mama chérie, bengaki ayaki bena Bellevue kani la patronne, mama ma chérie, nakiti na se. Mais lelo eza kaka Bellevue mama chérie ete elongwa biloko to elongwa te, elongwa nango aza ne aza Bellevue ndeko na nga mwasi, atika ndeko na nga mwasi te, aza Bellevue. Mais parce que kozala neutre eza nini? Ntango boyi makambo, faut tika kosala baéloge moko pa moto oyo oyo oza suku kuna te. Aza ndeko no simple, atiki ndeko no, atikaki Bellevue na ngai, totikaki bandeko grande sœur na petite sœur na ye, petite sœur na grand frère na ye, c'est tout, c'est tout. Oui, bon, en fait motu ntango ozosala likambo, okosala likambo lelo, ntango soki ocomprendre yango mpe te, ocomprendre après que non, ah, ngai vie age na ngai vie ya nini, fallait pas nasala biloko oyo. Yango bavie mosusu, bamikolo mosusu, faut tochanger, il faut tochanger bamikolo mosusu, il faut tochanger. Ngai nabi ke non, nabi ke David asenga pardon, mais bamisusu bazobaka non, pourquoi asenga pardon? Pourquoi misusu bazobeya basesesesese? Mais pourquoi bozoboya asenga pardon? Epela azobaka non, akosenga pardon mpona nini? Mais non, asali mabe, il faut comprendre parce que lelo afingi sila, loba afinga Bellevue, loba afinga ti akofinga baprésident Masumu parce que azwi chemin moko boye. Il faut moto acomprendre ke nasali mabe, il faut asenga pardon. Et puis falaki afinga motu oyo ye afingaki ye neti bino bachroniqueur bofinganaka boye, bofingana entre bino na bino, entre bino na bino. Mais yo tiki moto afingi yo, kefinga sila, est ce que eza na sens? Bachroniqueur namonaka mingi bafingaka, bafingi Bellevue, bafingi sila, mais comédien moko aleki bando ofinga mpenaki ataki afinga sila bato, afinga Bellevue boye. En tout cas eza namonaka, nayebi te soki na lisusu, mais ezalaka mingi bachroniqueur. Mais oyo ke actrice aleki alobi afingi motu, asenga pardon, yo ozoboya asenga pardon, bino bozomona yango normal. Biso toyebi tosala baguerre contre SB, oyebi. Mais aleka jamais na nofinga mpena tala kutu boye, tala kutu boye, tala kutu boye, natika kosala yango te. Nandokende kaka loyenge ya likolo likolo, ndenge ezalaki. Kofinga motu direct, je ne peux pas. Nasala yango te. Nasala yango te. Mais bato bando profiter na ccc ya Jean-Pierre Kutu, tala oyo eza ingrat, basalela yo boye, basalela yo boye. Oh! Ingrat sikoyo nasala neri, naboyi bango moko Bellevue apesanga naboyi yango. Est-ce que nafingi bato afandi bato baa mitema mabe baza nalobi likambo. Mais le mabe eza mais nalobi nini? Ezaki moto azalaki kuna na famille libota atiki alongwe, il fallait pas alongwa na salaire à combien? Ah, ah, parce que na vie mutu nyonso bona bureau bureau etikali vide bureau etikali vide via bureau etikali yango vide bato baza te te ba bureau bango te ngai aza te bureau etikali vide yo koti na ejampiaka te bureau etikali yango vide ouais bureau etikali yango vide nga nalaki nde défenseur nalingaki te motu ça veut dire eza nini hmm. yaki elongo par eh, amour bolingo olingi motu mingi sikoyo te soki bénéfice asanga bolingo te nawana ezaka wana akosi nasali mabe hmm. asala boli asala aida nga voilà yebi te te nakotuna te eza ye mwana osala scénario na ye yamoke ayibutu aza te filme oyibutu aza te filme oyibutu namoke no ah mais sikoyo bato baboya nga ntango soki kotianga bafilme mosusu mpo na bellevie basembi na ntina me kulusu moko boye mais bafilme mona bato mosusu baojoue na bango nga nasala nga te nakitela nga ekulusu yango hmm. kasi naboyi nakitela nga ekulusu ngabi te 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 na besoin asala mosala parce que bible elobi moto akolia na motoki na ye eh, motoki na ngai lokola tourne théâtre mwa moki bapesa nga wana nalie natondi nameli mai eh, wana fi na ngai yango wana hmm. mais ke nazosala défense moko boye nalingi te ti bakoboma ngai pamba na salaire te nabi eh te non j'abandonne natiki na ngai je laisse eh, natiki yango natiki yango natiki yango Marie Jeanne Marie Jeanne ah, akengelaka bio ngai atikeli Marie Jeanne eh. hmm, asu te eh, eh. hmm, azwa na biso na bakumba minene na biso Marie Jeanne kekanga nga bamipeleza bakubi niveau baokabelo ah te ah mais non non pour la flatterie hein eh. non pour la flatterie pourquoi mpe baobengaka baesika toto fo totinda ye motu bongo me tozoyeba te totinda to totinda te mpe tona lisolo eza bakubi ah, nde nini obike bamisike te tina kisangani eh. nga nakendaka nga naza toujours na telefone non bakoko baza miti baka nde boye eh, okamobi eh. ah, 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 boyo famille boto bandoka bino te non laisse tomber ah, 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 ah. te na ntango communauté eh, communauté te nga mona yokana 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 mia tsawa tsawana bayo Bonjour. Hein. Naza Bakuk depuis Kisangani. Naza Bakuk depuis Kisangani. Eh. nazobenga oso yambanga te alenga mbala moko tabika nazobenga oso yambanga te ah, mbala moko yanga me yanga crédit ma bu Kisangani. Et aujourd'hui, aujourd'hui, mm. nalakisa captier naza bakoupe depuis kisangani eh. mm. ah, basoli balobaka kitoko ngai na biso ah te ba mabe non c'est pas gentil nakokokabela eh. motu boye ekomosanga mabe nalisi biloko te obikela nzambe na ngai eh. mais quelle sorte ya bafanatique ya sila bisalu quelle sorte ya, ya, ya les abakouk Aujourd'hui, lelo. Mm. Attends, j'aime les Français, j'ai retiré au moins. Bon, maman, t'as eh. Na biso tiko yo yo ba merci ngape mutu ngape ba vertige ezwi ngai ba bakoko ba mitema mabe ba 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 tension na vie na ta sikoyo awa yo ba merci na ngai yoka nzambe eh. apambola yo tela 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 micro yoka eh, yoka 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 ala zwi vertige eh. te oyo ya liboso yango hmm. Maman, merci beaucoup, merci. Euh, Nzambe apa. Nzambe pe akanisa yo. Namoni yango. Merci vraiment. Non, dis, non, laisse tomber. À part ça, Eh, bakota na ndako pardon eh, ekoki eh, pardon aza na mbongo natali sikoyo hmm. nabi mais il y a des fois na vie hmm. nde balobaka avant de bien sauter hmm. il faut reculer voilà ndenge bible ekosa te bible eloba l'humiliation précède la gloire gloire onga na biso makambo eza miso na biso te mpo eza tola télévision nayebi biso vérité bato babi tozalaki koyina yo kaka mpo ozalaki koloba mabe mpo na sila bisalu oyo kuna likambo no ekangama mpo na boye oyo kuna likambo no ekangama mpo na boye ngabi e tala vie ya moto nasokoli maboko na sila na bellevie eh, nani na bellevie na, la, na famille libota naza nga na makambo kuna te totikali bandeko entre yaya na leki na ye mm. na malamu ya bellevie na mabe ya bellevie evandi nga na motema nakobimisa yango te mm. mais natikali na nga neutre navai na nga mm. obete nga lisolo ya lubumbashi awa mm. obete lisolo obina nga soki non na lubumbashi yo oyebi oyo nzambe abombeli nga lobi oyebi te eza problème te soki bakei lubumbashi eza gloire à dire eza mosala mpona théâtre théâtre congolais ekei liboso mais nzambe ayebi toka ntango mpe kotémoigne ka un jour kaka na kati ya plateau un jour tozonga na plateau totémoigne na soka nayebisaka yo nini ah. soki awa otala obi ndenge bafanatike ya moto ya théâtre bazosoutenir ye makasi boye omoni mpo nini hmm. lokuta mabe te omoni mabe na biso ba congolais tolingaka vérité te obaka mona omona oyo hmm. namona yango kala je te jure ce qui est vrai hmm. namona yango kala ke ovandi bato mo baosoutenir yo parce que bayebi ke aza na temps faiblesse oyo ngai naza nango na mito bayebi ke temps faiblesse mm, ayi butu ya moko ya boye ato te azalaki mpe boye kuna bapesi ye mm. boye ti ibutu azwi badecision atiki na ye mm. bayebi ke na ibutu wana temps faiblesse bake ibutu bana bazosonga classe kala mingi te bajumelle yango bato fo basunga bajumelle yanga mingi parce que tolingaka te tozala presse tokoma lokola bato nyonso nzo ba tala oyo tala oyo tala oyo soki naki lokoso mbele ntango mosusu lelo oyo nakondima te nazonga nsima navanda ngai natikala kaka boye mm. mais nabi te na mpasi na nini navanda boye eza rien mm. mais nzambe soki akangi boye mpo komofongola koto oyo vie ya moto eza ndenge wana vie ya moto eza ndenge wana mm. donc pour dire quoi en tout cas naza na ngai na motema sembo motema moto nyonso ya bolingo les abakoka en tout cas merci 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 na oyo bozosala en tout cas merci beaucoup e ba bato moko bakokabela nga même pas nayebi so vérité mm. na makambo oyo nga na makambo nga nasala baloba oyo nga nabimisa nyonso nga nasala mm. babakoki bato bakokabela nga mbongo te mm. mais bazobala nga nini en tout cas félicitation courage oza mobali bunda vie eza ndenge wana zwa ata 100 francs osomela bana mai bamela zwa 100 francs osomela bana lipa bamela bato mosusu bakosala yango te et surtout babakuku bakosala yango te même pas na minute bakosala yango te mais pourquoi bakosala yango batali mpe nyonso biya tokende epai tozonga epai bazalaka bacomédien ya biso ya congo mm. bazalaka bandeko na biso mm. lokola comprendre mabe na ye tala nga bakuku nazali kokopela na bango te mais à chaque fois na bémission na nga nazali kotémoigne bolamu osila sapa na nga mm. ça crée des problèmes oh. ah. na biso ezalaki mpe bato mosusu mpe bamona yo biso ngai aza moto ya famille libota pourkoi ozoloba asali nini eloko nini bato mosusu ya famille libota bazobenga mpe baza koloba nga me bolama motu nga nde sikoyo nde te nzambe asanga mpe nasala mpe fort ekangaka ata moloko efanda nga sikoyo en tout cas nabomi lelo ata deux mois nakobimisa yango hmm. sikoyo na bato soki ya mabe soki ezalaka nini non en tout cas franchement déjà na acte baosala déjà mpa na ngai oyo te bato wana batika hmm. batika parce que namona mpe te sila mpe bana tobanda koloba mpe ya sila yango tolobaka mpe na sila yango arépondre alobaka nde mpe eloko te ah, moto yango mpe arépondaka nde tokotika tokolemba biso te bavoisin bavoisin tokolemba tabi totikela biso hmm. nga era alembi na nga te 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 Ah bon Ouais. Et surtout qu'à remplacer yo botiki bureau vide. Dia aza moto ya monene ye akangi porte ya bureau. ah tele ça va couper biso na l'est. Zela nga tala yamaka na émission mikonse koya. Eh. Nako péter nako nako eh nako te faut la fêter. Eh. Faut la fêter. Non, c'est l'homme on fêter. Faut la bakuki. Ah, yo tsaka bakuki. Tia ba groupe wani. Ya ya pour polémique hein. Hein? Eh. Osala eloko moko boye. Hmm. Mais na bengo yo faut filmer yango. Eh. Ya surprise. Hmm. Olobi na lobi omoni septième bagarre wana kao te. Eh, anga wanga boye bala bengi journaliste nda ekoti enregistré. Oyokaka mpe nzembo asila bisalo wana oyo ebeta na générique na ye. Eh, te na générique ya théâtre eh. oui oui nayoka ndambo wango non en tout cas euh, nasala nzembo yango bienvenue succès non elle a bien, il a bien chanté mm, en tout cas eh, sikoyo banani babakoki basala basoutenir nga mm. batianga nzembo nasala yango clip osala clip opwani te ya sila o nzembo na esalama te eh, krikiti kiti tiaka na nzembo ezaka te ke bamona badeklare yango yasa mabe te ah d'accord hmm, sikoyo eh, basikoyo babakuki basala nini batianga sikoyo naosala yango clip clip yango sikoyo nalati sikoyo nalati sikoyo ibutu nazoya nazobina sikoyo batianga na ntina suka ah, ok Simba. Mm. Ya javi foto na baba luketo. Eh. Mm. mm. Famille Bisalu baza wapi? Bana place famille nini? Famille Bisalu baza wapi? Bana na zoka. Tozoka pena ibana. Ya yeso wana. Nakobanga eloko te sila Bisalu azali. Mamse yeye mama o. Ate ya japi. Baba kuku baza wapi eh? Babi bisalu baza wapi? Aïe aïe. Elaba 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 podo. Elaba podo. nayebisi yo nayebisi yo te nga fana sango nga na kosala nga na kosala bakuku basorganize babenga ya champi alati nini nakangi luketu clip faut ezala faut clip ezala eh. clip faut ezala eh, biso bata idéologie yanso zela na code zela na yo mona no nde makambo ezalaka hmm. mpo na nini tolingi hmm. sikoyo bato na bato bazala na coin na bango bato bazala à l'aise hmm. eza yango ndenge wana lelo mpe nani eh, dina nakobenga nga mpe dina dusa abenga pesha nga nayebi te nakobenga ngai nakohonore ye kaka parce que basala mosala kitoko sila bisala mosala kitoko bango nyonso ojoue kaka ojoue mpenza mais nalobi na yo idée wana mamsa nga apesa wana banga badécouvrir yo azongisa yango kaka azongisa yango hmm. mamsa azongisa yango azongisa yango eh, eyaki na mfuti me ezali na ngai hmm. azongisa mais babakoki bato nga fona asala clip oyo sila bisalu aza wapi eh? Rikiti bonyoma. Ça va péter les plombs. Tala vidéo to mpe mwana ope ye pa aye ko tala. Hala. Tala. Ayibi nzembo ya mama. Hala yango jongo. Hala. Bayebi mwana Marie Jeanne. Mwana Marie Jeanne. Ye pa yembi. Ayibi nzembo ya mama ayebi. Eh yala jongo aza naye. Te atika boye ko eloko eloko moto fo ezaka ya moto. Ah mondi ah bi voix na ye azoyemba mpe voix yango mpe ezoyemba eza ezo kilo. Eloko ya bato fo ezaka eloko ya bato. Ntango otie boye sikoyo moto oluka polémique oluka guerre eza c'est pas bien. Eh, ba polémique oyo tolingi yango te c'est pas bien eza kitoko te. Bapekisa boye mpona nini ecréer désordre te. Eh? Boye ntango oboki boye moto mosusu afandi mpe boye abi ah mais comment c'est possible ye nzembo ya biso ya sila boye ye bando oyemba yango mpo na nini omo te sikoyo ekomi bando kofinga na so toboyi makambo oyo nde ah bon ntango so mpona kobina baloko mpe makisi aza mongo te ah mongala ya koma ye so abina kitaka ti awa ebala mongo mongala ah nalobi na yo bato clip mpenza te baplace ya boye nazo batia yango na bini batie na tiango na bini batie na zamba na bini naza nanga naza libre naza na liberté d'expression hmm, aza na ye te eza ngai moko partout bakobenga ngai naza na ngai libre. Parce que babaku babanga babi kuna obengaki mama ma chérie so est-ce que est-ce que obengi nani? Nabenga nani? Sila nani? Nazobisa yo hein? Hey. Oyamba na émission koyaka. Tala biso eloko okenda na osala clip awa. Hey. Sila bisalu aza wapi? Yo oyebaki yango? Ah. Nakangi ba biloko ba rafia ba nini ba ba bazwi yango bapanzi yango mokili mobimba susu. Biloko bifuto bimisa mère foto tindikaka ye. Ocomprendre? Nga sila kuta oloba ne boye salimbisaka kala. Baye bato baye bango te akangaka kanda te aza sœur na ngai te. Sœur na ngai ezalaki envoûtement. Yango moni mokolo oyo ezalaki no mams tokutana mams boye ata na place tokutana mams boye ezala kutu bon nayebi te wayi pa so alingani mpe caméra te amona mpena keno te nayebisi keno mama make nasenga ba pardon mais en face boye nalingi nanga problème te tu es ma sœur tu resteras ma sœur hein eh oza ndeko na ngai otika ndeko na ngai ce qui est passé c'est déjà passé c'est tout mokili ezaka ndenge wana sila bisalu aza wapi ibutu ibutu mikolo babengana otali filme wana te suka osila asali nini babenge nani malandu kasi mikolo babenga mpe ibutu landu na je change mpo ani te Habakuk bozoyoka ibutu landu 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 ah. eh bongo na boto mapasa bantimba bazali balandu bali banzuzi bali ah. eh kasi ya pona biso bato ba mapasa eh. ibutu landu aza wapi nde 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 ibutu landu aza wapi aza wapi tendendendendendende tendendendendendende ibutu landu aza wapi ndeko ya malandwe aza wapi tindindindi tindindindi kitoko kitoko merci beaucoup un mot message moko mpona bato nyonso batali en tout cas merci beaucoup mm. merci beaucoup na yo mpe en tout cas émission kitoko nasepeli ouais. eh, toza biso libre tofingi na biso bato te tobomi na biso bato te tosalaka émission baevite ngai nde eza tellement ebele nalingi te naza nazoboya na nga makambo batika nde kofinga ya jean pierre asali eloko te batika nga sete baka afinga bateke no te bu abimi ah siko pour dire que non et les autres et les autres botika nga botika nga botika donc merci na blanchard kilombo le patron napesi yo mbote pa ozali andenge ya français jean pi monga mokonzi ya kimbangu konza kimbangu ntina suka masta na nga na états-unis Jibalman eh, Jibalman masta na nga na États-Unis napesi yo mbote wapi na masta na nga pati États-Unis napesi yo mbote eh, ya Dedele Onyema motema ya mama Mimi Nyota napesi yo mbote pa ozali en tout cas eh, bato baza ebele balingaka nga mingi awa napesi mbote na ah, ndeko afana napesi mbote mais ah, Kisangani nazobanga nde mosu akosepela te c'est pas grave ebombi kaka interstate de Jibalman masa na ngai interstate de Jibalman mutu na ngai ya tongo na direct États-Unis masa na ngai interstate de Jibalman tala surprise osali ngai ah en tout cas mwa kitoko oyo les abakuku nayebi te laisse tomber putain de merde putain de merde nayebisi yo bato tu bolingaka nga ah bon sikoyo soki bazotinda te na kosi hmm. eh, faut toba vérité mais sikoyo problème nanga pa famille boto bandotindela nga hmm. mais les abako problème eza nini hmm. baza bato bakotindela nga mbongo te place oyo nga na elo esepelisi nga sikoyo yango wana donc ça veut dire pour dire quoi pour dire que bato oyo oloba oyo blesse bango eh. motema mais bandi kokabela yo susu ocomprendre mm. oh pai bato bato bazokabela ngai ntango mosusu boye fallait pas ezala bango mm. mais batali babi te aza motu eza vie na ye azoluka vie na ye mm. tosoutenir ye tosunga ye yango mpe taye mpe mwango napesi idéologie ya kokanga loketu fo nabina nzembo fo nasala clip sila bisalu aza wapi tendendendende tendendende bo clip nanga nasema ekozala suka aza wapi natemi masuku na ndako moko boye natemi lokola nakangi na biro natemi lokola neti biro mosuku nga natemi liboso tene nasala clip yango apres nakimi natiki yango vide ouais eza ndenge clip ya iba ida clip apres bina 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 kimi yango efunga Apo basi basusu oyo Marie Jeanne ye wana oyo akangi. Donc voilà quoi. Japi Butu. Tozali. Trois personnes au bord à bango. Para mystique. Pesanga papa. Baotindelo laa na yo. Pesanga. Oyo ozwa ngo chez ngai. Oui. Na obenga wana opesa yo. OK. Bwaka. Ezala bongama. Epesi nga daa fait. Ah te bato baosala ngai. No bakimisa nga ndako tokei. Bwaka Rokia Kamara. Rokia Kamara napesi yo mbote mpo ozali Rokia Kamara nzambe alola mona yo Rokia Kamara merci d'avance. Leki ya mère boss Alima Kamara. Leki ya mère boss Alima Kamara. En tout cas famille Kamara. Famille Kamara. Voilà, pesi famille Kamara mbote nakundoli bambote nyonso Kinshasa, bambote ba pasteur, bambote ya basango eke na famille Kamara e. Wo. Tobakisa sikoyo nani abakuti nyonso ya somo na monaka bakisa sikoyo Mimi Ndume. Mimi Ndume, comment onayoka yango? Ah, teleka nga na monoko boye. Mimi Ndume, Mimi Ndume, Mimi Ndume. Na Christelle Lina. Mimi Ndume et puis Christelle Lina. En tout cas, merci na bino, nga ndeko na bino mobali ngai eyo. Boss toninga surtout pour la clip. Donc, trois personnes, tobakisa na Divine Mutoto. Na Divine Mutoto, en tout cas Divine Mutoto. Merci, merci d'avance. Bokanisa ngai ndeko wa bino Ibutu. Likambo na mutu te, musala kaka ndenge azoluka wana azalanga ngai, mwana musala ya bato nyonso bakobenga nga. Donc merci na bino en tout cas, merci beaucoup et puis merci na Mams. Sila Bisalo. En tout cas mère non, na singa pardon trop asali misala nga. Sinon ozongela bonde mutu monde alimbisi nga te, c'est pas bien. Clip kaka nde. Clip. Ah, clip faut na sala. Pesa numéro na ope. Peut-être Plus, bazinga te bango bamilekanelaka epa na moko oyo bamisila na yo. Plus, nayebisi yo voilà. Plus 243 89 12 65 094. Plus 243 89 12 65 094. Wali mo na WhatsApp yango wana. So benga direct ata na yambi te. Kisasa nga biso komona courant na 9h ezali. Okomi 11h30 wa te bakati so ligne moko. Faut que ko charger pour ba voisin kuna. Ah kini toka ndenge wana. Ba kuko pe bozo ya kini so boye pe ya Jean-Pierre moi. Oui, ma basket, mon basket, mon téléphone. Et tout. Parce que nous le abi alimbisi yo. Ah bon? En tout cas, merci beaucoup. C'est mon frère. C'est mon frère. Abo tout à l'heure aborder ma alimbisi yo mais aza surprise moko ye na yo. Eh! Tikoloba. Ye papa ba visa. Ah te. Papa c'est Gabriel. Tika tika ko, tika boyo. Oh matanga likola nini. C'est mon frère. C'est quand pardon sincèrement ou na motema na nga. Eh. Pona na maki na kosera makambo. Alimbisi en tout cas merci beaucoup. Et pas azali na surprise wana tout na mona maboko kofungama. Et c'est un plaisir. Voilà. Merci beaucoup Jean-Pierre Boutou na suka obaki déjà mabanga. En tout cas mabanga nyonso eleki en tout cas sope eleki te ba comprendre ngai na sens sentiment parce que na mona jeune ngeza bien lelo. Surtout que ba ko basi ba basanga biloko moko laisse tomber. Na bisa. Merci na yo père. Je suis Abakouk. Je suis ah non. Il va lingi lingala te. Je suis Abakouk. Ibutu je suis Abakouk. Ibutu oui, je suis Abakouk. Non ndamu takisangani. Ibutu, je suis Abakouk. Na ba mais non, to moni. Oh to moni na Rwanda, Rwanda, Tanzanie, Uganda. Ntakila kisangani na Ah non, laisse tomber, laisse tomber, laisse tomber. C'est ngo banga sikoyo. Tu banga moto Ibutu. Eh papa naza na Lola, mais je suis Abakouk. Ah non, wana kati. Bon, merci beaucoup. Merci beaucoup, Jean-Pierre Boutou. Voilà, pour micro. Voilà, là, désannoncé. En tout cas, c'était un réel plaisir. Nous avons demande na bino nde ezalaka devoir na biso. Alors, bosengaki biso ya Jean-Pierre Ibutu avec lui topanzi mpena nteke tosololi ya Jean-Pierre abi ye face alaka clip. Donc bosunga ye mpena les Abakouk oyo nyonso bocontacte nga pour que bosoutenir tonton oyo ekosala très bien. Alors avec vos petits riens, vos cadeaux ekosala très bien. En tout cas, Mams toyebi azalaka nde femme au grand cœur. So rôle wana ezalaki mpenza ti lelo soki film na ye ezonga mpo batya Ibutu batya ye a jouer. C'est un monsieur qui se débrouille pas mal. Il cherche sa vie comme tout le monde. En tout cas, esalaka mwa mpasi ozomona motu ye moko akoti koloba azobunda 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 mais respect babilusu oyo tozali kuna epa bele tobanda koswana bien même moral mais akomona bamanque ya respect mo ozoya eh, eh, l'homme prudent voit le mal de loin et puis amibendani eza babilo bayibutu basali amoni mabe euti mosika ase retire na ye. Faut kozala vrai awa moto akosoutenir yo lakisa ye mpe ke yo mpe osoutenaka ye mpe. Donc voilà, Lubumbashi tozoya, tozoya Lubumbashi. Tozoya ko accompagner Mams. Nayebisaki bino exemple ya télévision tokoya mpenza Lubumbashi, bomoni affiche eza wana, Martinez akotiela biso yango na se. Lubumbashi, batoto ya, ya, ya Lubumbashi. Hey, Swahili ekimi betu nakuya hey. Donc euh, kidogo kidogo nasemaka Swahili. Donc tozoya Lubumbashi, ekosala très bien. En tout cas, merci na madame Rokia, Rokia Kamara, famille Kamara, Alima Kamara, mère boss Kadi Kamara, toute la grande famille Kamara. Merci à Mimi Ndoumé, merci à Monica Makambo, fille de disque Bébé Seignol, merci à Julio Mwanaputu Yegeto Kamazi, Malik Arafat, Willy Claude Djaman à Londres, Ya Willy Moucheni, l'unique le véritable code mondial. En tout cas, merci, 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 merci Nabino, Nalela Bino fort, Nzamba Pambola Bino. À suivre, restez connectés sur Exemple Télévision. Merci na Martinez. Numéro affiché, bo benga biso na ba remarque na suggestion. Bo aimer vidéo, bo partager, bo commenter, osala bien. Bye bye, à suivre.